de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dors, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. Bien-aimé, tu as dit ma Bible en abisso, dans le livre à Genèse chapitre 49. Genèse chapitre 49, dans verset 1 jusqu'à 4. Genèse chapitre 49, verset 1 jusqu'à 4. La Bible déclare: Jacob appela ses fils et dit: Assemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite des temps. Rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob. Écoutez, Israël, votre père. Ruben, toi, mon premier-né, ma force est le premier de ma vigueur, supérieur en dignité et supérieur en puissance. Impétueux comme les eaux, tu n'auras pas la prémisse, car tu es monté sur la couche de ton père. Tu as sué ma couche en y montant. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, Bible Zotali Sabiso Awa Nakati Alibota ya Jacob. Totangina livre à Genèse chapitre 49, verset 1 jusqu'à 4. Bible déclaré, et Makamunini Ezoleka Nakati Alibota ya Jacob. Oyazali Israël. Bible le bien était un jour. Jacob a vendu si libota na ye mobimba. A vendu si ndaku na ye bana na ye nyoso. A bandi koye bisa bango makambu. A lo bibo ya na ye bisa bino. Makambu nini oyo ekoko melabino. A bandi koye bisa bango pona venir na bango. A keke sort a bandi ko benir bango. A bandi ko profetize likolo na bango. A bandi na mwana ya liboso. Bien aimé, bile zota li sabiso. Jacob a bandi koye bisa Ruben oyo ye azali. A bandi ko identifiye makambu nyoso ya Ruben. A lo bi ete Ruben yoso. Mwana nangai liboso, Ruben yozali force nangai, prémisse nangai, oya makasi nangai liboso, ezali yo Ruben, ozali supérieur en dignité, ozali supérieur en puissance. Ruben azalaki puissant, Ruben azalaki na dignité, Ruben azalaki mwana ya liboso ya Jacob, oya bota ki na kibulenge. Bible lobi ete papa Jacob azako yebisa Ruben makambu nyonso, abengaki bango po yebisa bango makambu nini ekokomela bino après vie oyo ya mukolo ya lelo. Après soki nga lelo nazali susute na venir na bino, na descendante na bino. Bible zotali sabiso tangu Jacob alobi identité nyoso, tokoyi koloba biographie nyoso ya mwana na ye Ruben na suka na yango tangu po prononcer bénédiction ayebisi Ruben ete yo okozwa eloko te atake première né. Pour être premier né na Israël, ezala ki mwana o aza consacré à l'Éternel. Héritage nyoso, ezali liboso na na premier né, et puis ba leki nde ba koya kozwa na sima. Mais awa tango ba bandi ko bénir, ba bandi na mwana ya liboso, ole ba prononcer li pamboli, ba pesa ye droit de naissance na ye, bénédiction na ye, selon ndenge Nzambe a bongisa. Bible zotali sabiso, papa oyo a déclaré epai ya mwana na ye, alobi ete, tu n'auras pas la prémisse, car tu es monté
sur la couche de ton père. Tu as suyé ma couche en immonta. Okozali pambolite, ya ma premier né. Okozali pambolite, oye bongi cela yo. Poete yo, ozwaki mwa sinangai. Poete yo, obimaki nambakangu nangai. Bien aimé, Ruben azalaki mwana ya Jacob. Mais Ruben oyo, abimaki nambakangu ya papa na bango. Yangwana makambu wana eleka avant. Mais papa wana garda ki angona kacha mutema na ye. Tango akomi na tango asuka. Abandiko pambo la ban. Ayeko se rappele na mabe oyo Ruben asalaka. Ayeko prononce malédiction na vie ya mwana oyo. Bien aimé, Bible ezotalisa biso kaka ndenge papa oyo akati balobi te suite ezalaki ndenge nini. Mais elingi olakisa biso basi ba maudire Ruben, bayebisi ye oza na droit ya eloko moko te parce que osalaki mabe. Bien aimé, na bavie na biso Ruben akoyi kozala yo, akoyi kozala ngai, akoyi kozala papa na yo, akoyi kozala mama. Oyo asalaki likambo moko quelque part, oyo asuyaki, oyo ayibaki. Kaya Ruben ezalaki ete ya bimaki na makangu ya papa na bango, ezalaki abomination. Peut-être na famille na yo, na famille na ngai, esika oto wuti ba para na biso pe basala makambo moko quelque part, oyo esala ete ba malédiction ezalaki qui prononcé mutu moko atelema ki a déclaré lokolo botoli mwana na ngai, lokolo kangi mbongo na ngai, lokolo yibi eloko na ngai, lokolo sali boy likambo moko eleka na kati ya famille, likambo wana esala lokola eleka. Mais malédiction wana ezala ki prononcé. Ruben atikala ki kaka Ruben te mena génération na ye mobimba. Ruben génération nyonso, tribu nyonso ya Ruben ezala ki maudit, bazala ki susu na droite parce que bazala ki privé na lipamboli ya koko na bango. Makambo nini o eleka na zina yo? Makambo nini o eleka na famille na bino? Makambo nini o eleka na ndaku na bino? Mama na bino asala nini? Peut-être abotolaka pe mobali ya batu. Mwasi wana telema deklara maloba. Lokola yo sali ngai boye, obotoli mobali na ngai, osali eloko esali ngai pasi, a maudire mama na yo, a maudire génération nyonso lelo viwana ekoye ko landa yo, ekoye ko sala passe, ekoye ko mema malade, ekoye ko mema échec parce que maloba moko ebimaka quelque part. Ruben asalaki likambo na ki jeunesse, mais tango bakomi ba mikolo papa alinga kufa ole atika, mais a prononcé parole, parole wana etikali ebandi ko affecté vie ya Ruben. Bien aimé, ekoye ko zala pe ba parenté, mais ngai na yo oto ba parent lelo maloba nini oto prononsaka likolo ya bana na biso, na ba erreur o bana basalak, na ba faute o bana basalak, na se ya kanda peut-être mukolo asali yango o réagir te jour akosala likambo mosusu ya muke o rappele ye nyonso wana ya kala, obandi koprononse ba maloba ya mabe, maloba wana ezwaka esika ebandi koaffecte ba vie ya bana lelo. Ekoki kosala ba efete metango akokola ba efe ekoki kolanda ye parce que maloba eza na esprit, eza na puissance oyo ekoki kolanda pe ebebisi vie ya mutu to pe ebongisi vie ya mutu. Bien aimé, ekoki kozala pe yo te me na ekole, na musala quelque part yo ou bien mwana asali likambo moko ba prononse maloba moko likolo na ye, maloba wana eza suspendi. Tango mosusu yo pe parent oyebi te ke mwana asalaki likambo moko quelque part, ba prononse maloba moko ya mabe likolo na ye, maloba wana eza suspendi, maloba wana ezolanda ye, maloba wana ezokondane vi na ye. Lelo tozobondela mpo na ntina na bana, bana oyo bandi na yo moko pe ozali mwana, obandi na bana oyo boti descendante na yo. Bana tozobondela obandi kotala vie ya bandeko na yo, obandi kotala vie ya bapara na yo, esika nyonso oyo maloba moko ebimaka ete maloba wana esala impacte na famille, na nzela na makambo ya mabe, maloba wana eaffecta epriva bino gloire ya Nzambe, maloba wana eampesha ete
te bokoye ko le kalimiti mo kote. Ma loba wana e bima. E koye ko zola pe ba parent biologique ete. Meme ba parent spirituel. E zana batu oyo. Ba sala batu ma be. Meme na ba eglise. Meme na bisika ya musala. Ma loba e bima. Ozo nyongo ya batu. Muninga sengi ya oboi. Abandi ko loba butu na moi ma loba wana. E koki ko landa yo plus tard. Yangwana lelo toko bondela. Tozo senga grâce pe faveur ya nzambe. Ribene azalaki modi. Ribene oyo ba modi saki awa. Ezalaki oyo vraiment akometaki acte. Mena grâce ya nzambe na faveur ya nzambe. Tangu Jacob akufi. Ribene akufi. Génération ya ribene. Eko kuta na Moïse. Moïse o azalaki mosali na nzambe. Tangu Moïse abandi ko pambola. Ndenge moko Jacob apambola ki. Israël apamboli bana na ye nyoso. Moïse pe na tango na ye. Atanke père spirituel. Ayaki ko pambola le même génération. Bana wana nyoso oyo. Ya Jacob 12 tribu wana. Moïse akoma ki ko pambola moko na moko. Abandi kaka epai ya tribu ya Ruben. Alongoli malédiction wana. Oyo papa na ye moko alobela kiye Moïse anila ki yango a prononcé li pambo li likolo ya Ruben. Alobi Ruben oko kufa te, Ruben oko vivre, Ruben oko zala mukete, Ruben oko ya munene. Parce que Ruben azala ki na kufa, ezo landaye na makambo nyonso. Ruben azala ki limite, ebandai ko kanga e banzela nyonso. Yango na pokwa na lelo, yona ngai tozo kende epai ya Moïse. O azali Jésus Christ Nazareth, o aza capable ya ko changer. Je maloba wana oza capable ya ko prononcer maloba ya malamu likolo na yo pe likolo ya bana na yo me na tango toza la nano esika ya tomi kitisa liboso ya le roi des rois ko senga miséricorde ya nzambe tala bomo ina yo tala ndaku na yo tala vi na yo tala libota na yo muta ko ekotinda yo te me yo moko okoyeba nini oye leka na bomo ina yo nini oyo sala nini oye salama tout autour na yo nini oyo loba nini oyo balobela yo misusu pe biso moko toyoka muta prononcer malédiction likolo na yo tozo senga ma wana nzambe esika nyo o to ofansa ki nzambe, to ofansa ki moto, to mikitisa, to senga miséricorde ya nzambe, nzambe na bolingo na ye alimbisa biso, asokola biso, na makila na ye, afin que to vivre, gloire ya nzambe, na kombo na ye. Esi kanga na sukaka, yondo swaka releve yo kumama, molongoli na soni, molongoli na mawa yo kumama, na kote mwanye, o sali nzambe yo kumama. Oza o kozala na bomo inanga Yesu nga na kote mwanye yo Ya ya Yesu o yo kanda Mama lelele Yesu e Oza o kozala na bomo inanga Yesu yo kumama Soki na eba kiyote Kai oyo nde na kufande kala Nzoka uye batinga iutoli bumu ya mama yoku mama Na kote mwanye, osali nzambe yoku mama Oza oko zala na bumu inanga Yesu nga na kote mwanye yo Kaya Yesu oyo kanda, mama lelele Yo.